Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. C'est toi le début, c'est toi le commencement, c'est toi la fin, c'est toi Oméga, Alpha. Tu es le Dieu qui a tout créé. C'est toi le Dieu tout-puissant, omniscient, omniprésent. Ozali Nzambe oza na suka te, ozali ebandeli mpe suka, omibotama yo moko, omikela yo moko, yo nde ebandeli mpe suka, ozali Nzambe oza na suka te, ozali Nzambe mobateli, ozali Nzambe mokeli, ozali Nzambe monene, Nzambe monene lokola yo aza te, oyo abatelaka lokola aza te, ozali Nzambe otonda boboto, ozali Nzambe otonda bolingo, ozali Nzambe oza na suka te, oza Nzambe oyo azalaka nsima liloba na ye. Na pokwa na lelo tokumisi yo, na pokwa na lelo tonetoli yo, oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa, oza motomboli monetoli, Nzambe na nguya, Nzambe malamu. Nani yango akokani na yo? Nani yango abatelaka lokola yo? Toye koproclamer yo oza Nzambe, obateli biso semaine mobimba, obateli biso na etamboli na biso, obateli biso na butu mpe na moi, totamboli na biloko bizangi biso mpe makolo. Yo oza Nzambe na biso. Na ntango bazokobwaka baflèche enflammante na butu mpe na moi, yo oza kobatela. Nzambe lokolo aza te, Nzambe anetolaka lokolo aza te, Nzambe atombolaka lokolo aza te, oyo akokani na yo aza te. Ozali elombe, ozali mokeli, wuta yo okela, moko mosusu aza te. Yo mokeli na bakeli, nyonso ezokoexiste, yo moto osala yango, omikela yo moko, ozanga papa, ozanga mama, ebandeli mpe suka. Nzambe malamu, mobateli malamu, mosungi na kokamwa, motomboli, monetoli. Na pokwa na lelo toye koproclamer yo, toye koproclamer yo, oza Nzambe monene, oza Nzambe mokeli, ozali ebandeli mpe suka, oza Nzambe abatelaka, oza Nzambe atombolaka, oza Nzambe monene. Olobi ba oyo osimba, nani akoki kobotola? Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe oyo, Nzambe monene, Nzambe oyo, Nzambe monene, Nzambe oyo, Nzambe monene, Nzambe oyo, Nzambe monene. O Nzambe natutelaka tolo, Nzambe natutelaka tolo, Nzambe natutelaka tolo, mpona yebi ya kosala. O Nzambe oyo, Nzambe nelikya ye, Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe oyo, Nzambe nelikya. O Nzambe oyo, Nzambe monene, Nzambe oyo, Nzambe monene, Nzambe oyo, Nzambe monene, Nzambe oyo, Nzambe monene. O Nzambe natutelaka tolo, natutelaka tolo, natutelaka tolo, mpona yebi ya solo. Nzambe kitanga namona ye, Nzambe kitanga namona, Nzambe kitanga namona, Nzambe kitanga namona. O soki tosengi ya kopesa ye, soki tosengi ya kopesa, soki tosengi ya kopesa, soki tosengi ya kopesa. Liloba na ye elobi esika mibale misato basangani na nkombo na ye, azalaka Nzambe. Alobi soki bosangani na nkombo na nga, bosengi na kokita na kosala. Tozokende kotombola nkombo na ye, banda kotanga bakombo na ye. Nkombo nini ya lokumu yo oyebi? Mpo ye avandi kati na lokumu mpe kati na gloire. Tobandi kotombola bakombo na Nzambe. Nkombo na yo Adonai, nkombo na yo El Shaddai, nkombo na yo Nzambe malamu, nkombo na yo mobateli malamu, nkombo na yo mosungi na kokamwa, oza le tout puissant, ozali Narcisse de Saran, ozali cèdre de Liban, ozali Adonai, ozali El Shaddai, ozali Rafa, ozali Jehova Jire, ozali Jehova Nisi, ozali Melchisedek, ozali Nzambe malamu, Nzambe oyo abatelaka, ozali El Zanerod, ozali la manne cachée, ozali omniscient, ozali Nzambe motomboli, ozali mopesi na kimia, ozali motomboli, mopesi na bomoi, Nzambe miracle, Rafa, docteur de docteur. Nzambe moko te aza lokola yo, Nzambe moko te abatelaka lokola yo, Nzambe moko te anetolaka lokola yo. Obongi na lokumu, oza Nzambe malamu. Oza mobateli malamu, oza mosungi ya kokamwa. Totondi yo Yawe, yo molongi na liwa, yo nde Nzambe malamu, yo nde mobateli malamu, yo nde mosungi na kokamwa. Topesi yo merci. Oh, ozali mwana na mpate, yo nde mwana na mpate, ozali mwana na mpate, ozali mwana na mpate. Mwana na mpate. Na ekulusu nde esika yo okokisi makambo mpo na ntina na biso nyonso. Olobaki tout est accompli. Na ekulusu esika yo olobaki oza Nzambe mpe ekokisamaki mpo na ntina baoyo nyonso yo okufa mpo na bango. Oza Nzambe ya monene. Tobotamaki pene na bibwele mpo na ntina na biso, mpo na ntina na biso, mpo na ntina na biso. Ozali avocat na biso, ozali ko interceder pembeni ya Tata. Zwa na lokumu. Yo mokonzi ya mapinga, ondimaki obetama na basoda mpo na ntina kosauve ngai na bandeko nyonso bazolanda biso. Yo ozalaki le roi de roi, balatisi yo ekoti na nzube mpo na kosikola masumu na biso, Yesu Kristo. Ah, Yesu, mwana na mpate, molongi na molimo. Ah, Yesu, mwana na mpate, molongi na molimo. Zwa na yo lokumu, molongi na balongi, mwana na mpate oyo asukisaki Satana na ekulusu. Olobaki tout est accompli, tika tosanzola lelo. Mpona ntina na ngai ye, oh, Yesu ye. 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 Mpona ntina ya ekolo, oh, Yesu ye. Ah, Yesu, mwana na mpate, molongi na balongi. Ah, Yesu, mwana na mpate, molongi na balongi. Mwana mpate, mwana mpate, mwana mpate, mwana mpate, mwana mpate. Mwana mpate, mwana mpate, mwana mpate, mwana mpate, mwana mpate. Mwana mpate, Yesu mwana mpate akufi likolo biso tobika. Ozwi masumu na biso, ozwi nyonso. Tika ete mosakoli ya croix ya Golgotha ekokisama. Yo nde mwana na mpate, oyaki kosikola biso. Mwana na mpate, oyaki kolongola biso na masumu. Na ekulusu olobi tout est accompli. Nkolo tika ete oyo olakaki na ekulusu es accompli na bomoi na biso, na bana na biso, na ba famille na biso, na mboka Congo. Plan na yo ekokisama na mboka Congo. Olobaki tout est accompli. Mboka Congo ezali mboka heritage opesi na ba Congolais, na ba Ougandais na ba Rwandais te. Loboko no mobali na Congo, loboko no mobali na bomoi ya mon frère, ma soeur, oyo azoleka na ba situation, oyo azoleka na mikakatano, oyo azoleka na mitungisi. Yo olobaki na Kuluse, na kati ya Golgotha, tout est accompli. Tika ete oyo yo olobaki ezala accompli mpo na bamama bazobota te bazwa bana, ezala accompli mpo baoyo bazobela bazwa lobiko, ezala accompli mpo baoyo bazoluka ndako bazwa ndako, ezala accompli mpo na baoyo baza na basejour te bazwa basejour, ezala accompli na baoyo baa na boloko babima, ezala accompli baoyo baza na hopitalo babika, ezala accompli baoyo baza na pasi yo konsolaka mitema ya bato, ezala accompli na ndeko mwasi mobali azoleka na likambo songolo, loboko no likolo na kulusu olobi toza kokokisama na ekulusu olongisaki biso na ekulusu olobaki tout est accompli. Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, tomona loboko na yo, tomona loboko na yo. Nzambe malamu, mobateli malamu, ozalaka nsima liloba na yo, otikaka baoyo ya yo te. Nzambe na nguya, Nzambe malamu, sala ya minene, simba na yo, tombola loboko na yo, ba flèche enflammante ezala nul sans effet. Toza na posa na yo, toza na Nzambe mosusu te. Yo nde olobaki na Golgotha, tout est accompli, tout est accompli. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe malamu, shekebele ya katakalekebele, Nzambe malamu, kita osala. Nzambe ozali Nzambe na nga, Nzambe ozali mokonzi na nga, naye kogumbamela yo Nkolo, lokumu nkembo na yo. O Nzambe ozali Nzambe na nga, Nzambe ozali mokonzi na nga, naye kogumbamela yo Nkolo, lokumu nkembo na yo, po ete ozali Nzambe oleki likolo na nyonso, nazali kogumbamela yo, lokumu nkembo na yo. Ya solo ozali Nzambe oleki likolo na nyonso, nazali kogumbamela yo, lokumu nkembo na yo. Solo kiti na bokonzi na yo, Emmanuel. Delivrance oyo euti epa na yo, ozali Nzambe. Solo tika ete ozali Nzambe, oleki likolo na nyonso, nazali kogumbamela yo, lokumu nkembo na yo. Nkolo, lokumu nkembo ezongi epa na yo. Ozali Nzambe, ozalaka nsima liloba na yo, ozali Nzambe, ozalaka nsima basali na yo. Kende kolimbisa nyonso oyo ebimaki na monoko na biso, oyo tolobaki, oyo tokanisaki enetolaki yo te, oyo nyonso tu toyokaki ekumisaki yo te. Kende na kolimbisa biso, limbisa makanisi na biso, limbisa nyonso ya mabe tosalaki, limbisa mpe baoyo bazoloba mabe mpo na biso, baoyo bazobwaka bafleshe, baoyo bazosaka mpo na biso. Kende na kolimbisa bango. Toza na posa tomona loboko no mobali, croix na yo ya Golgotha ekita kati na bomoi na biso, kati na basejour na biso, kati na etamboli na biso, kati na bana na biso, kati na sante na biso. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, yo olobaki ete ata lisumu no ekomi motane lokola ngola, soki oleli ngai nakolimbisa, soki oregrete, osengi pardon, ose repentir, ngai nakolimbisa. Nkolo, kende kotouche à travers prière oyo baoyo nyonso baza mitema makasi. Bazolinga koreconnaitre mabe na bango te, bazolinga kosenga pardon te, bazolinga kogumbamela yo te. Kutana na bango, Nzambe. Tokomi na ntango ya suka. Bato ebele baza na kati ya desordre, bato ebele baza na kati ya libanda, bazoluka elongi na yo te, bazoluka yo te. Nzambe, sala ya minene. Oza Nzambe, oza mobateli, oza motomboli. Kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Sendele kebele yende, Nzambe monetoli, Nzambe na nguya, Nzambe oyo abatelaka, oyo atombolaka, Nzambe malamu. Shendele kebele, oza Nzambe malamu, oza Nzambe mobateli, oza Nzambe motomboli, oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo atombolaka. Nzambe na ngai, elonga na ngai, elonga na biso, Nzambe na Kongo. Yaya na ngai Yesu, yaya na ngai Yesu, yo nde elobeli mpe molobeli na biso, Nzambe ya Bakongole oyo bazokufa, bazokunda bango na bafosse commune. Tala likambo oyo. Bazotia bakale, bazobundisa ministère, bazobebisa réputation. Biso, elikya na biso eza kaka na yo. Okufaki mpo biso tobika. Na kulusu olobi: "Tout est accompli." Bolingo na yo likolo na bomoi na nga, na ministère opesi nga, na baoyo bazolanda, bazobilive biso, bazosoutenir biso, loboko yo mobali likolo na bango. Yesu, Nzambe malamu. Nzambe na nga, Yesu te, Yesu Nzambe na ngai. Nzambe Kongo, Yesu e. Nzambe na ngai. Nzambe Kongo, Yesu e. Nzambe na ngai. Nzambe diaspora, Yesu e. O Nzambe na ngai. Nzambe Kongo, Yesu e. Yesu motema na ngai. Oyebi yango, Nzambe. Motema Kongole nyonso etondaka souci ya makambo ezoleka na mboka na ye. Kongole ata azolia, atondaka lisusu te likolo ya makambo ezoleka na Kongo. Lisumu nini tosali ezanga kolimbisa? Pasi nini ezanga lobiko? Likambo nini ezanga suka? Nzambe, esala ya minene na Kongo. Kolo, pesa solution na mboka Kongo. Tozotatola yo mpo yo oza mozalisa likolo na nse. Oyebi yango, Yesu e. Oyebi yango, Yesu e. Nzambe ya Kongo. Bayebisi ngai. Hein. Yesu we, epai na yo, Yesu we, aye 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 aye, abalaka te o. Babala ye. O babali lokola Rute o, baoyo babalaka te o. Babala ye. Ya babali lokola Ester, baoyo babalaka te o. Babala ye. Baoyo babotaka te o. Babota ye. O baboti lokola Sara e, baoyo babotaka te o. Babota ye. Ya baboti lokola Ana e, baoyo babotaka te o. Babota ye. Samuele o, Samuele o. Babota ye. Bayebisi nga lisusu, yaya Yesu, kaka epai na yo, Yesu e. Eh, baoyo nyonso bakufa e. Basekwe. Oyo Yesu Masiya ye, bakundaka ye na lilita ye. Asekwe. Lokola mokonzi na ngai, bakundaka ye na lilita ye. Asekwe. Lokola Nkolo na nga, bakundaka ye na lilita ye. Kolosekwisa badomaine nyonso ya basali na yo ekufa. Sekisa bato otia kati na basali na yo. Oza Nzambe. Nzambe ya Congo. Yesu kumbama na yo. Nzambe kumbama na yo. Oh kumbama na yo. Yesu kumbama na yo. Nzambe mosusu aza te. Toza na Nzambe mosusu te. Kaka yo Nzambe. Na pokwa na lelo toye kokumisa yo. Na pokwa na lelo toye konetola yo. Monisama na bomoi ya ma frère, ya mon frère, ya ma soeur. Monisama na baoyo bazolanda biso. Monisama na baoyo baza na Congo, baoyo baza na prison, baoyo baza na bopito, babima. Baoyo bongo bazali bongo na nzela ya kokende kosimba kisi, bimisa bango. Baoyo baza na nzela ya misala mabe, bimisa bango. Pasi ezotinda bato basimba soloka. Kumisama na yo mpo na bomoi na biso, malgre pasi, malgre sabotage, malgre nyonso, totikali mbwe kosalela yo. Eza na eloko ekoki koningisa nguya na biso te. Zala nsima ya mosala tozosala. Sembola loboko na yo, sembola loboko na yo kati na bomoi na biso, kati na ndako na biso. Oza Nzambe ya Congo, oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa. Shende reke bere yende reke bere yeke bere yeke. Nzambe moko te akokani na yo. Nzambe moko te abatelaka lokola yo. Nzambe moko te atombolaka lokola yo. Yo nde okosilisa makambo nyonso ezoyeka na Congo. Yo nde okosilisa makambo ezoyeka na Congo. Okotelemisa Moïse, okotelemisa Joseph, okotelemisa Josue, okotelemisa eh, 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 baoyo ya yo, basantu na yo babundela mboka na yo. Nzambe mobateli, totondi yo mobateli. Shembere kebere, polo yo kobolo, sembere kebere. Zwa controle ya makambo nyonso, zwa controle ya makambo ezoleka na Congo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, kumbama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe mobateli, ozali elobeli na biso, ozali mobundeli na biso. Sembola loboko na yo. Shembereke, Kondo Yokobolo, Sanda Rekebele, zwa controle na bakristo nyonso esika bazali. Baoyo kondima na bango ekiti, tombola bango. Baoyo bazoleka na mikakatano, visite bango, visite eglise na yo. Baoyo basimbi soloka, baoyo bake kosimba soloka, kutana na bango. Baoyo baza ya yo, baza na baeglise ya lokuta, baeglise ya basataniste, bimisa bango. Nzambe malamu, mobateli malamu, Nzambe mosungi, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo, tonetoli yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Shekabele yembe, sondoro kobolo yaka, shekebele yanda, o yanda rekebele yaka. Moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo. Oh, moko te akokani na yo. Yesu moko te akokani na yo. Nzambe oyo moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo. Masie moko te akokani na yo. Nganga moko te akokani na yo. Marabu moko te akokani na yo. Solo moko te akokani na yo. Masia moko te akokani na yo. Moko te, moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo. Yesu moko te akokani na yo. Bobele yo Yahweh, bobele yo ye. Bobele yo Yahweh, bobele yo, bobele yo ye. Bobele yo Yahweh, bobele. Bobele yo Yahweh, bobele yo Yahweh, bobele yo Yahweh, bobele yo Yahweh, bobele yo. Mosusu te, Yesu, mosusu te. O mosusu te, Yesu, mosusu te. Nzambe ya Kongo ye, mosusu te Yahweh, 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 mosusu te. Tozali koyebisa na Nzambe mosusu aza te akopesa solution na baproblème na biso, na ndako na biso, na bamboka na biso, na diaspora na biso, na mboka Congo. Eza kaka ye oyo alobaki tout est accompli na Golgotha ekokisama. Oyo alaka mpona mboka na moko eke ekokisama. Oyo alaka mpona bacongolais ekokisama. Oyo alaka mpona bachrétien ekokisama. Oyo alaka mpona bato oyo abenga, mpo Bible elobi oyo abenga mpona bango, oyo apona alinga bango, ekokisama. Tobondeli bango na nkombo na Yesu Kristo. Oyo yo opona obenga bango, oyo obenga olinga bango, oyo obenga oproteja bango. Nkolo olobi ete avant tobotama osi oponaki biso, osi olingaki biso, osi etablisaki biso. Plan na yo Satana abuka yango te, plan na yo moto ya mokili atelemela yango te. Oyo oloba mpo na Kongo ekenda kokokisama, oyo oloba mpo na Proverbe ekende kokokisama, oyo oloba mpo na Sentinelle TV ekende kokokisama, oyo oloba mpo na ministère opesi nga ekende kokokisama, oyo oloba mpo na moko na moko alandaka intercession ya jeudi ekende kokokisama. Nkolo, tojenaka, tolelaka mpo na biso te, tozolela mpo na mboka, tozolela mpo na église. Soloka ekoti na église, peuple na oyo abungi nzela. Yo lobi ozoluka kaka moto moko atelema na brèche alela. Kolo, biso oyo chaque jeudi tozolela, souci na biso ezali Kongo etelema, souci na biso ezali bachrétien oyo mpona moko abunga te. Nzambe, esala ya minene. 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 Sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo na baoyo bazolanda biso, na baoyo batelengani, na baoyo balembi. Yo olobi ete moko te akoki kozala touché soki ayoki yo te. Olobi babrebis na yo bakoyoka mongongo na yo, bakolanda yo. Tika ete babrebis na yo, baoyo baza na bergerie na yo, bayoka mongongo oyo, balanda yo. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motombo, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo. Zwa na yo lokumu, kumisama na yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi yo Yawe. Zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo. Shendare kebele yeke oyandala kataka oyo kokolo yeke. Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, Nzambe na nguya, zwa na yo lokumu. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Oza Nzambe ozalaka nsima liloba na yo, oza Nzambe osalaka minene. Oshekebele yanda sandare kabele shondoro kobolo. Digne, digne, le se disent que tu es digne, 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 la terre dit que tu es digne, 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 Jésus-Christ, tu es digne, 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 Jésus-Christ, tu es, oh, digne, digne, Yesu Christu oza Nzambe, digne, digne, Yesu Christu kitosala. Oh, Yesu nanga oza Nzambe. Oh, Yesu oza Nzambe, mabele elobi oza Nzambe, oza Nzambe, likolo elobi oza Nzambe. Eh, oza Nzambe. Eh, mabele elobi oza. Oh, digne, digne, Jésus-Christ, tu es digne. Es digne. Jésus-Christ, tu es digne. Oh Jésus-Christ, tu es digne. Digne, digne. La terre que tu es. Oh, car ta bonté vaut mieux que la vie. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Je verrai ton nom à mes frères. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Je verrai ton nom à mes frères. Car ta beauté vaut mieux que la vie. Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Digne, digne, les cieux disent que tu es digne. Jésus-Christ, tu es digne. Digne, digne, les terres disent que tu es digne. Digne, Jésus-Christ, tu es digne. Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Solo tu es digne. Oh, tu es. Oh, je verrai ton nom à mes frères. Je verrai ton nom à mes frères. Je dirai que tu es le roi. Tu reviendras prendre les tiens. Je verrai ton nom à mes frères. Je verrai ton nom à mes frères. Je dirai, tu es le roi des rois, qui reviendra régner mille ans. Digne, digne, Jésus-Christ, tu es digne. Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Solo, tu es digne. Solo, tu es digne. Seigneur, tu reviendras régner mille ans sur la terre. Bientôt, tu vas venir récupérer ton église. Tu es digne, tu mérites d'être acclamé, tu mérites d'être loué parce que tu es le seul et l'unique créateur. Depuis que tu as créé, personne d'autre ne peut créer. C'est toi l'unique et le seul vrai créateur. Nous prions pour que tes enfants qui sont encore dans le monde, qui sont dans l'oubli ou bien qui sont dans le péché, que tu puisses aller les récupérer afin qu'ils soient là parmi les gens qui seront sauvés. Bientôt, ça sera la fin du temps. Bientôt, tu viendras prendre ton église. Nous voulons que c'est ton épouse qui n'est pas prêt, qui n'a pas de l'huile, que toi tu puisses le venir au secours, que tu puisses rassembler tous ceux qui sont dans ta bergerie, afin qu'ils soient prêts pour l'enlèvement. Nous bénissons ton nom, nous t'élevons, nous te glorifions, nous te sanctifions. Tu es le Dieu Tout-Puissant, tu es le Dieu qui mérite notre louange, tu es le Dieu qui cherche dans la louange et dans l'adoration. Nous t'élevons, nous te glorifions. Un Dieu aussi grand que toi n'existe pas. Un Dieu aussi merveilleux que toi n'existe pas. Tu es le Dieu qui élève, tu es le Dieu qui a tout créé. Tu n'as pas de fin, pas de début. Tu n'as pas de mère ni de père. Tu t'es créé toi-même. Tu as dit que la terre soit et tout cela s'est fait. Sois élevé, sois glorifié. Que le monde entier se prosterne devant toi. Que les Congos se prosternent devant toi. Que les Rwandais se prosternent devant toi. Que les Tutsis voient ta grâce. Que le monde kabbalistique voie ta grâce. Agis au Congo. Fais quelque chose. Nous bénissons ton nom. Nous t'élevons. Sekebeleyaka, Sekebeleyaka, Sondolo Sekebeleyaka, Sekebeleyeke, Pondo Yokobolo, Sendere Kebele, Oyanda Nakataka, Shokobolo Yakata, Sondolo Kobolo Yaka. Tozokende kobelela mawa na Nzambe na bomoi na biso, na bomoi ya baoyo nyonso bazolanda biso. Mawa na Nzambe eleki bomoi. Mawa na Nzambe eyaka na miracle. Mawa na Nzambe eyaka kotelemela plan nyonso ya diable. Mawa na Nzambe eyaka kopesa esengo. Mawa na Nzambe ezali plus que bomoi. Tobondeli mawa na Nzambe na bomoi na biso, na bomoi ya baoyo nyonso bazolanda biso. Na bomoi ya baoyo basutenaka biso, mawa na Nzambe na baoyo balandaka programme oyo, mawa na Nzambe na bafamille na biso, mawa na Nzambe likolo na Congo, mawa na Yesu eleki bomoi, mawa na Yesu elanda Zache esauva ye, mawa na Nzambe elanda baveugle ebikisa bango, mawa na Nzambe ebikisa le fou de Gadara, mawa na Nzambe ebukisa basi bazali kobota te kobota, mawa na Nzambe ememaki Lazare na bomoi. Mawa na yo esekisa Congo, mawa na yo esekisa bandimi ya Congo, mawa na yo esekisa bandimi ya monde entier, mawa na yo ekende kofongola bamama bamama oyo baza na esprit ya Jezabel edelivre bango, mawa na yo na diaspora, mawa na yo na mboka Congo, mawa na yo likolo na bacombattant, mawa na yo likolo na baresistant, mawa na yo na bacongolais, mawa na yo na mboka Congo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, topesi yo merci, tokumisi yo, tonetoli yo, tosanzoli yo. Oza digne togumbamela yo, oza digne tonetola yo. Nzambe mobateli, merci mpo na butu na lelo, merci mpo na oyo nyonso tosengi na oyo tosengi te. Oza Nzambe malamu, obatela, kotombolaka. Zwa na yo lokumu, kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe mobateli. Bamabe bozotika kokanga priere na maboko na Nzambe, toyoki priere na yo. Nzambe, topamboli yo, tonetoli yo, ozali ebandeli mpe ozali suka, Yawe. Yo nde olobaka liloba moko mpe nyonso. Yo nde olobaka mpe ekokisama. Yawe, nayebi ete olobelaki biso na ne, olobi ete c'est encore possible. C'est encore possible. C'est encore possible, Nzambe. C'est encore possible que Kabila akufa. C'est encore possible. C'est encore possible que barwandais nyonso bakima. C'est encore possible que roi Ruberwa tokunda ye. C'est encore possible que Kengo mpe tokumba ye. C'est encore possible que bakolabo bakende boloko. C'est encore possible que le mouvement Prenez-vous en charge ya bakolabo totia bango na boloko. C'est encore possible olongisa bacombattant oyo bazobunda mpona mboka na bango. C'est encore possible. C'est encore possible. Yango tonetoli yo mpona peuple oyo elandaka intercession partout bazali kolanda biso. Yawe, yo olukaka moto moko mpo osala. Nzambe, tolobekela nzela intercession ozosala ya minene. Kolo, prière ezali une bombe. Une bombe dans le camp du diable. Nyonso ya mokili. La personne qui prie fait trembler le monde. Ya mokili. Papa, losambo ezali bombe oyo ezali kobuskile mokili mobimba, ezali kobuskile monde de ténèbres. Tika ete losambo oyo, Nkolo, eyeba kobuskile nyonso oyo ezali ya monde de ténèbres na ntina na mboka na biso, na bavie ya peuple na yo mpe na baprojet na biso, dans le nom puissant de Jésus. Kimia na oyeba kobila biso, tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus.